Moko papa Diangienda ndenge nini alobelaki makambo ya cooperative mpe makambo ya mibeko na Yeluselemi. Presse. Likambo moko nalingaki kobosana, makambo ma cooperative. Ngai nakomekaka kosala mosala nyonso. Nalingaki nde to preparer l'avenir ya biso moko. Nakamati ba mponda natindi bango na Canada bake koyekola ndenge nini bakoki kotambolisa cooperative. Ya solo, tosalaki cooperative ya liboso. Yango pamba te tango mosusu soki tolobi bato bakoyokelaka biso te. Cooperative wana ekufaki. Elekaki mikolo, nalingaka ko se hasarder lisusu na makambo ya ndenge wana te. Kasi bato aka cette fois-ci toko reussir. Bon, na responsabiliser bango. Bameki. Eh bien, ndenge babandi kotambola, na avertir boko echouer soki bo continuer boye. Ah papa toko echouer te, toko reussir. Eh! Bon voyage. Aloba yango bakamati avion soko bosebise wana nayebi te eh bien bake kokuta na Antoine Tumbu wana bavandi na bango kaka wana esika omona kaka moto okoya ah papa na coopérative motiaki natiaki mbongo na ngai yo papa rembourse kasi ngai moto wapi ya solo nafutaki banyama moto apesi ngai visa ye ifo nafuta nyama. Alors nalobi bon lokola bo echoue nalingi lisusu koyoka likambo ya ndenge wana te. Kasi na ntango oyo natali eh, eh, malamu nde tobongisa mosusu oyo ngai moko naza kosala vigilance nakozwa ngai mbongo te kasi makambo manso eza na motu na ngai mpo na nini natali l'avenir makambo eza koya. Nalingi lisusu te nde tokende kobeta lisusu mitu na biso na libanga. Oyo tozali kobongisa ezali dejà demarrage, tosali nanu mosala te, kasi tobongisi structure nyonso tout. Nakanisi oyo to echoue lisusu te, pamba te ngai nasi bato oyo ngai nalingi, nalingi te baya kopesa ngai proposition, biso tolingi moto boye te. Oyo cooperative wana il faut to reussir à 100%. Meme 10 000%. 10 000. 10 900 nakanisi chiffre moko ndenge mosusu. Ngai nalingi nde to reussir. Pamba te tozali kokende liboso. Totikala kaka kovanda? Non, non, il faut tomeka nani kosala mosala biso moko. Pamba te toujours soki baza ko diriger biso depuis l'exterieur wana ezali lokumu na biso te. Yango wana tosali cooperative eh, soko otii eloko kuna kobanga te. Il faut to reussir. Toyokani eh? Donc bozala na mayele lisusu te. Ah! Bana bazali kuna mutu eh ah. Soko ozalaka nani azali kuna mutu boye eh. Soko oki bakungi mino wana sali makambo mabebi. Tozali kokende na mobu mwa sika. Ngai nalingi nde penetration na biso ezala fracassante. C'est-à-dire bokoti na biso na 1991, ngai nalingi nde tokenda mpenza na ba avion, na ba tank, na ba biloko soko ndenge nini wana. C'est-à-dire biloko oyo eza na biso te kasi soko tosengi na Tata na biso akopesa biso. Toyokani eh? Nakomi na Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Kimbanguisme oye! Insistance ya papa Mfumalondo, papa Diangienda Kuntima kosala cooperative totya ba moyen yango lelo oyo papa Simon Kimbangu Kiangani Azongisi makambo nyonso wana na nzela ya kolona mpe kobokola. Solo, ndenge Papa Simon Kimbangu Kiangani azongisaki misala kuna na Kunzulu, misala ezali kosalema. Lokumu eke na mokili mobimba. Ba kimbanguiste bazosala production moko ya kosakana te kuna na Kundu. Kasi mokili mobimba elingi ete bagude biloko wana. Leta kuna na Congo Brazza amonaki ete soki biloko wana ekotambola na mokili mobimba, fo eleka na nzela ya cooperative. Yango toza komona lelo oyo makambo ya cooperative kuna na mboka Brazza ezali makasi. Donc na kati na cooperative wana, ndenge Papa Diangienda alobeli yango, misala nyonso eza na kati. Tolandi yango malamu eke atindaka ba Papa Mponda bakende koyekola mosala wana ya cooperative. Lelo oyo mpe yango Papa Simon Kimbangu Kiangani azosala molende biso na ndenge ezali ete ngai Papa Mbenza naza en charge ya économie mpe développement. Toza kosala mpe molende ndenge Papa Simon Kimbangu Kiangani aza kotinda biso na kolona mpe kobokola yango toza komona.